Baba maman, il est bana yamike. Restez toujours branché tout la na groupe na bisoto linga kaminge. Ya bisomo. Olela kate maman. Na boite akufi. Biso stoleka na nzela ya kokufela mibali oyo. Ezomona. Nayebi ke osana pasi. Mama Kalunga. Banda champera kufi. Nasali suna kimia tela kati ndako. Bana bazo menace ngai. Bande kone pe bazo menace ngai. Nayebi tenga mutu na osuka wapi. Nzamba zali. Yo nakati ndako oyo oyambaki bana wana. Malgré basi bakola ki na bango. Mozalaki na bango lokola mama na bango. Po bana bakovanda na tata na bango te ti akoma na liwa. Soki akufi na maboko na yo, eza po batelaki ye. Nyonso o ezaki ya ye, yo muto salaki. Na maladi na ye. Po vane soki 20 ans mobimeza mukete. Soki ezaki pona mwana kasi mwana yaki. Lokola mwana yaki na ete. Mutapesa bana pesi bana te. Siko yo linga kosala nini? Olinga ko yiba bana na maternité. Yoko ozuna mwana te. Bango babando tungisoka pona mwana. Do bango bazondima te ke bango bakoza bana na yo lokwa okutaki bango na libala. Nzamba zali, nzamba bundelaka ba veuve. Nzamba bundelaka ba orphelin. Mais ba orphelin oyo ya bango lokwa baza mutema mabe, nzamba komona likamu na yo. Nande kwa mobali na yo wana muswazo ya kotia makelele. Ye pena ndenge za wana na mbongo ne mo atika somba lupango. Po ya kwa kokowela makama lupango. Tika no komitungisa. Nazo finga la ndenge. Nazo nyoko ama banda champera sali société passe na motema. Nzambe nyoka mawa. Lokela mwasi akufeli mobali mawa. Po nga kutu mo experience eza nango. Atape mobali akenda ngai yomoni kumisaka nzambe kumisa nzambe po eza nango likambo mutu nyonso ata bango bat bazo ya koloba na yo mabe. Mais yeba ke bango pe bakoko kufa lelo na lobi bakotika pe bana. Bakotika pe basi. Tika kolela kanga mutema. Ndenge ozolela bo Jean Pierre soka bimiao. Est-ce que yupi no ko supporter sur Jean Pierre? Kutu lelo ndenge tuzo babazaka azaka na nzoto azaki nango. Oleli ekutu na cercle ya la mukite. Bon nande basi bataye mulunga mabele. Tika ya kene na yeke son âme repose un peu. Yekuta za na kimia te. Mais ya bato bazo tungisa yo. Que son âme, que ses âmes reposent en trouble. Mukoba okufa. Osa laisse. Kala embo solo bala ngako tsakana no. Tona yo. Reprends. Kolo bala nga vaguement boité kala glodi. Embo tout ça la part des choses. Je suis le responsable de cette. Yo responsable. Oui. On est responsable sani. On est tant que ça qui responsabilité. On a sala né no gérer bino tout. Kala glodi na yiba mbouye maté. Oso reprends. Ton enfant ça moral na kimia. Natala comment est-ce que nous avons de partager héritage. Est-ce qu'on reçoit même mbolo ba? Kaliboma. Aussi moi si nango tie libando esanga ke yo responsable. Ya kote kasi. Ya kote. Aristote. Tala. Pour l'accès même vous sapite on perd de avantage na biso. On perd de avantage. Yeso moi si nango somtse na kati. Nana tante. Nana tawana kudute. Zambe. So za mutu moko mayele vraiment raisonnable. On a ko mosani. Aussi moi si na yo. Aussi na ko quelque part. Aristote respectanga. Nga za mninga na hotel. Aussi moi si nango tie libando na déclarer au son ça. Likambaki age zate zane likambaki héritier. Bon azonga te. Azonga te la gloire. Na biso yo. Abenga na kombo. Mais na benga yo. Na bengo nde na lingi. Pour chaque chose na ngo yo za nango te. Aristote, na biso yo. Non lingo simo na tout te. Mais kaka ko simo mona. On perd de avantage pour regretter. Yo la chambre sapi. Ah, mais la regretter. De ton même âge. Ton même âge, réponse au. Et ça likambaki acheter ngana na charge. Na gérer ba héritage au papa tiki. Mais yo lingo mbuyenga. Ça là qui palace na yo ya ki. Étudier ce qui n'a ni otanga. Omonio, Marc t'étudie même tes saloboy. Gladi ni. Pourquoi imaginer mon nom ça? Ni. Yo kuti ma menace. Nana na parole. Qui responsable de Nana beso maloba. Omoni ngato moni. Omoni qui importe ça mo. Omoni qui importe. Omoni t'as pas son nom. Il a mis sa tati lo la ça musa. Il a mis sa tati. Bokata na bokata. Boni busoba boy ko Gladi.
Est-ce que vous habitez vous appelez baninga pemben na tabino moko? Intellectuel à l'heure. Pourquoi ça le pango est bino? Boni makelele boy. Bon ouais. Politesse liboso même nami sa tamo stano. Omoni yo nga atika la tête tamo. Yadi na ope. Bimale okena ye nga so na moni wana kala. Godi yabane na makambo lobby. Nake mbangu. Tamo sina ngali kanda. Mo sina ngali kanda. Kata Claudie kata. Yo benga na ngai Claudie. Kata no mbanga no. Kangana no. Oh, webi boza ben poli. Non pekisa bino me bozo yo kakate na miss na nga ba continuer pe ko so. Tatine ya benga na ngai. Tatine bozo c'est non na place na ye. Zo c'est non na place na ye baba avantage des années. Tatine, zala non na katikati. Mo sina nga sate na bimi. Na yebe mo sina nga na zeme, ati mo sina nga libanda. Oui, nana raison. Nana raison. Ça moni yo. Claudie. Zala chance ya. O menasenga, o Claudie. Claudie tika. Webi yende yo za mutema mabe. Ozata na mutema mawate. Mwasa ndeko na yo, yaza ndeko na oti. Nani yoko benga na mwasa ndeko na zemi ata yo moko pa kende wa. Et puis là ndeko ne katina za ya na grand frère il faut respecter moi. Ah, cela comprend bien. Bino mi balé, et pas nga isimbati. Et puis simbité ba chena bino mi balé. Yo, yo côté là, le cause na katika. Aris, Keba. Tatine ndako mokena nga. Tatine bozo sale za bien te. Siko bino boko momona ke bino boko mi mikolo nga komi mwa muke. Pona oloba na bino na mnoko na ka mituna bino na tuti sango toni. Boni busoba boyeko. Bokomisa lupango lokwa uwenze nyonso makelele baninga bakovanda kimia te likolo na bino. Bomona ngo mapango lupango ngo ya bino. Se boyeba ka te pona information na yebisa bino lelo boyeba. Lopango ezala ya bino te. Ezala pe ya tata na bino to abota bino. Lopango yo kanga mnono nga mnoloba. Eza ya papa na biso oya bota biso. Ozoyoka. Papa na mina banda kofana na kakuna. Soka yebisa bino ta va kufa. Abana souffrir bino bobota mana ka bokola na ka. Papa na biso ayoki mawa pona mwana na zo souffrir osala boy. Aye kozwa papa na bino nda yaki opese lopango. Nde bino bofanda awa. Bokomisa ngo lokwa ya bino eza ya bino te eza ya biso. Ne simbite. Simbite ni sko lupango na biso te ni papa va kufa isi biso lupango na biso. Ndenga ebisa bino bongo. Daya nga koya na nga pende na ye awa. Na yebo pesa nga livre ya lopango pona zokena ngo. Mais lupango eza ya tata abino. C'est que livre ya lupango feza la pa abino. Jojo ko poser nga bakiaso te ya na biso papa biso linga ka mingi. Yango mikanda nyonso ya makanga ba mabango ezala na maboko na ye. Oh eba moral tatine ba moral pas simba. Ba moral. Au quoi disposer aux escroqueries rien. Bibi say. T'es avec beaucoup de respect. Bibi say. Ni lango. Et là on dit ça. Parole est responsable Bima faut disposer. Bibi say, Bobima nyama. Bino ba songai. Ah, tati bisu. Sur le tati na bino bo ça va fatito ni. Bo songai ba moral mo ni ba mo. Aristote, autant de mingi mais bisio, faut réfléchir dans makambo. Il faut peut-être chamaye. Ndeni lupango ko se papa bisote e koma su ya koko. Ba jeni no, biso tana ba bulu msusu ko te kan so to ke ngana na choba nga elo na yeli na kinya ngwana. So yo isa biso lupango papa bisote ndeni. Yo eloko yele na kini botika lupango. Kato biso na biso bana to longwa to kende. Ka ide ute pa ngande na opesa. Yo zala te ozala mupa yo zo. So ba bi lupango eza ya koko, So awa ebo moya mabe, faut ozala même moral. Et bon même moral quand ngo tini kana ta tini bokende. Esa ba mesha tango mataka ekipara na place. Pour ceux to sali ba manianga. Tala tatino ndenga yena ba show. Tu as risqué de perdre l'héritage. Tu es livré parcellaire on peut dire ça. Ah, pesate. Ah, ezate bosco ezape. Eh comme le pango koko. Tu au monde sur bobi madaba bateki. Eh ngana lingete le pango eteka mana. Sans autorisation na jamais na lingete kama. Il faut sur la bien. Eh, jamais. yo olia biloko mingi yango mizolia te nga na ndako nanga baolamba mpo yo olia te ya esentiki babiskuit ngo na tiaki eza biloko moko ya baaccessoire yo komi kolia babiskuit o abandonne biloko elala obi combien de personnes baoluka biloko ozonga ngo butu oliaka te naso bakolia ngo tozolia olamba olia biloko balamba te kwani balambaka mpo olia ino basomba babiskuit otondisa basucre na nzoto na olinga bongo te nayebi si obongo te nayebi si il faut lia ale telemaka nde eza na kota na cuisine sala sandwich sala ngo siko telema ani bapareses te oliaka ka babiskuit nzoko ozokima mosala
Madame Bijou. Non, problème. Comment on a fait? Espérons. Bonjour madame. Bonjour. Mademoiselle Bandazo. Comment on a Madame SP. Merci madame. Oui, ma copine, juste. Il y a un débat, maman. Pardon, commission, moi, fan pardon. Yo, espère. Espère, ni yango. Yo, boy, nanga. Ngano ndeni kama na mabiki na kiposta na mabite lelo pete le kate fona mona. Yo ke Dubai la kinga te mama. Bijou ebeke voyage nyonso tuna kinda oyeba. Voyage trouve ki ya brisque na ko sorte donc ata ba te belé ko ba yebe te mama. OK visa na ngai ngai sila. Na tala passeport visa ngai se donc ya wana kinaki ombango. Eza ngo raison. Ngapela no voyage na biso te bijou. Ah, to makana kiti si ngo kana longoli yango me oko to moni lo mo libanda te zongela. Na moni mtu kama wedik mo be kuna libana na kasi ko sa mpaya na kati. Me bana na kubanda kina mwana ta mpaya mo. Mpaya te. Moi le kana yango na ndo bengela o na salle moi réception 20 personnes champagne sopa na kia wala la voiture kaka bijou tika boyo c'est ça attention camarade na ngai. Tina ko zeloko wana. Bijou félicitations ma copine na sepeli makasi donc on dit ma coûté. Balo ngamo ko karaboe. O tutinga mais tu es malade. Attends, mon bon pamba. Et tu m'as pas vu tout risquer. Mon bon azoli mbongo na ye. Maman, faut que tu aies pas vu pamba. On se matin mais muteme zaka likolo. Muteme kitaka soko kitina se. C'est déjà mati wa ndeke muteme comme ça likolo. Maman, to kumba ni kuna masola maman. O mela des problèmes. Maman, nyezo toka ezanga occupé na te pesa kana meli. Ah baba mai muteza, ba bien local ezate. So lina ile whisky na ile champagne donc. Chikino makawa mai na bijou ndina zabu na seki na lobi beli me mutema na nga ezanga kimia te. Ni ngodi susu mama. Na bouteille yo na lali te bijou. To da menacer moko na miyibi on dirait likamusu. Makambo ngo za kati lelo. En face na kutu lobi ba côté avant-hier ba côté la ki bango na butu bazwi bango nyonso. Papa wana otokanga mina na mpanji na ngana ya gauche wana ba côté la ki lelo tu et azaki nde tournanga. Donc nazo comprendre que netina longwa quartier wana tuna sai na ebité donc naza mal à l'aise moi dans miyibi kuna ndinga libo. Donc si lelo tchasu mutu na porte te. Bandaka papa na wa soda wana zalanga na porte wana. Papa na banda kufa ti lelo. Na chikala ka ngaka na bana ngana mobile na ngai style na tchasu mutu te bijou. Maman, ngande na zabo na la calaise, na la mukakalaise, ata na kie na voyage 6 mois, 3 mois, na banga eloko te. Pour aigle service asa no moni moi mobile moi koti sio boya lati ba rouge boy. Yende asa kati ya société ya aigle service. Aigle service onde nini? Aigle service eza pona kobatela biso na biloko na biso. Donc baza wana ko assurer protection na biso. Omoni na avenue koto moyibi ya la raté totanda biloko na singa elali kutu koto to bosana maramba moyibi batanda bilamba na singa bayiba elala ka bayiba te. Donc nyos na biso très à l'aise. Donc biso masola ya moyibi ba kotelaki basala ezala sute to sotango. C'est que biso ne binom to tikalika sima koto na biso. Yo ndi sauveur maman. Yo oyo ko découvrir aigle service. Tant yo mema on na quartier na yo bandi pa na yo nde bango nyos tu ba ko yamba mo ba komi na aigle service. Oh bijou. Aigle service on po biso to zoyer to zo bango wapi? Eza un problème teza facile ko yepa nga mona ko orienter o. Aigle service a suki ka wana te. Au monde to kenda ba mboka mipaya. Nde to sala ba conteneur na biso. Ozu yango oye na ngwawa. Ozu ka belle na yo ki otika ngo na aigle service.
Aigle service et kozela yango et kotisi yango na magasinage pendant 1 mois au foot et l'ôté. 1 mois? Oui. Au foot et l'autre côté? Si. 1 mois au foot et l'ôté. Après 1 mois, ne bando compter. Bon, tu as vu le soudouane té. Bon, tu as maman, ba bombela, mais na nzimite ke yo na 1 mois mobimbo ozanga mbongo. Après 2 semaines sur Zumbongo, ok au verset kuna bango ba osali lo ba manœuvre. Vous le bien boy, vraiment le bien boy banda kala banda camera no ko yebisanga lo bien boy té. Maman yango no zo ki mangai oyeba ba bien dé. Ah bijou. Y a no problème té. Tokei ka tokena aigle service. Ah mais oui, ka pour que na ke omona ko na yeba makambo no so tipona sunga pe baninga. Si to ba zo yeba ti ba comprendre makambo mama ndenge ezali. Vraiment tokei. C'est que Shaida oh, bana na yeka Shaida ça. Moi nous paressis moi ça bando que ça na bité sandwich ma bende to ya na bité. Maman, bonjour. Bonjour ya. La cuisine. Cela set na biso to bimata yo moko. Maman, c'est pas Nikala. Kala nga kuna kama na kaso kende class na mwanka mama na so benga onjo kando sa. Akete maman bande ya seke ki sa sandwich on li asouté. On li Oh, ayi mune, bijou policier. Lupang na biso tokomi mal à l'aise kolukaka loka document toomona te. Pardon ba. On a comprendre le soutien. On a looké partout, on a fouillé partout rien. On n'a pas place que ton simba, on a simbi partout. Mais oui nango. Wapi on se mende. Ah, soleil, c'est ça. T'es mal en avant. Oh ya bolingi donc suis na kote. Solene biso makambo bana na basalinga. Yaya, soko ozalaki sur place. Olingaki opeta ta Glody. Yaya, Aristote a parvenu kosimba nga na nzoto. Pe abengani nga azopusa nga mpenza azosimba abwaki nga libanda yaya. Bandi ndenge ni ya simbo na nzoto. Yaya ebana ndeni. Kando otinde nga na kekuna na kozwa livre lupango. Na komi kuna akuti bango bazoswana makelele na gangeli bango na bindeni bino bokosa makelele bwana bato. Bozala bino mongo te baninga pe bazali. Ata kuna kibomanga oya ezala bongo te nde na kandana na yako bimisa ba vérité. Bazowelela soki nani Aristote abengani mwasa Claudine na ndaku na zemi. Oya lobi lopango na bango alobi ndaku na alobi yanga pe na yebisi bango vérité. Ke lopango ezala ya bino te ya tata na bino te lopango na biso. Il ne fallait pas. Après na lobit. Après ni. Après bango bato ba pesa nga livre na yango balobi o ezate. O jamais. Nalobi ata yo moko mama. Ki pungu po dwango. Faut chaso ite mama. Siko ndengo dévoiler secret yo quand bazana ngo bapesa susu. Siko nga sali mabe. O sali mabe te mo lobeli mabe. Fallait ko lobela bongo. Tango kuta wana tension d'ailleurs oganga. Fallait maîtriser mo ba ndenya ko lobela. Yo kende te point. Yo kuto kende kuna me ba beti okunda. Ngai ba beta ngai. Wa ba sakale lo sala ba je ba nganda mo yeshi. Parce que lobi mabe. Ngai ba beta ngai. Oui, si quand on a vérité dans le lobby, na bango vérité que le il fallait au flatter bango na malembe nyonso. Problème na biso eza tozwana no buku. So tozwi buku le reste des choses ndeto ko bimisa ngotima. Ya yo lo bana po mona kibana ana te. Ne bazo pela na lopango wana. Ko yebi bango le bana yana surtout mususu la Aristote wana. Azem polimo kokate. Ta mama ba ndanga za mabanga ka ete. Faut bandenge ni akolobela okena kishosho so wata. Soleil tika na zande na bona omoni nga na bana na pona nga esili. Soka na zwi livre na simba ngo na maboko na nga. Yaya bana na nzimi tata to kuta na ba ona nzela ko. Ngai personne azango ko zongo lisusu. Akozongo pesa e biso. Biso pesi bango mayele ba ko pesa. Mayele ba ko pesa ngo. Ba pesa tena. Ya ba ko pesa tana banzela mo ni soleil to ko koma. Soki na ye ba ko fale ngamo na kende kena tinda. Ngamo zwana te ya tika na yo. Nga kutu nde na zabu na oyoka ku mutu pass kwa kanda de ese leki na siko to kosala ndenge ni to kosuka wapi solution ezwa mati solution ezwa mata na banganga to tota contrôle ezate na maloba ezala rapete ya Bébé, moi je vais manger, non? Attends bébé, non? Sois calme. C'est beaucoup, hein? Moi, il faut que je mange beaucoup pour manger. Ah bon? Ok.
donné Angèle, merci parce que ça a donné ses nourritures, donné la personne qui a donné l'argent, donné la personne qui a coupé. Amen. Bon appétit, maman. Merci. C'est bon? Maman, c'est bon? Ouais. Tu n'as pas mis du lait? Non, il y a beaucoup de protéines ici. Il y a du blé, maïs, des arachides. C'est ça. Il y a aussi les soya. Oui, bébé. Ici, il y a les soya. Mange, non, bébé? Oui, alors? On a joué déjà, tu on doit aller c'est exemple Nutrimax. Et nazo to ke pas muto, on doit presser ndene. Bon, on tira moi na boinza la liete. Vraiment. Non, karaté toi, dans 2 minutes tu as déjà non. Ouais. Ça va. Merci. À toutes. Je lui sois la petite. Yango tunalobi hein. Uza kupesa bonjour, uza kutala batu lo. Ezali neli kelemba loko pesa foka bazongisa. Ah, ya zongisa pesa te. Mama unaiba katele. Atala nani mama? Ndio mtaoiba. Dobino ni boyake belebele bebonga yazala ka ye moko. Ngana kufila mubali. Ke yaza kufila mubali ngana zana. Ya musala no mama. OK. Bibembe nyonso okomaka mutu akufela okivanda. Mukolo pe mubali no kufa benga nga pena ya kuvanda. Sans effet. Mama, tala. Sokuza mama ya église na leno ya mama ndo kenda kuteja le. Oyiza makambo ya familia ya bana. Isa ya yute? Eh papa. Oh. Bata age na mboka ba okata bilanga. Na yo za kulandela kaliponga muwe. Mama. Wana ulubina nani? Wani sa makima tu nini za kusana? Papa le. Hoteli kamutoye. Mama. Kato umoni makambo. Papa le. Acha kutinda ya makenga na. Yobo decision. Kendi na goma. Kendi na goma kenda kwa nemi nduki. Yobo decision ni on tout ça. Mama mama msuba za pa bandoki kaburi. Donc tu edi mususu yali na ko chapsona makambo mususu. Makato. Déjà to sokola yo. O pesa biso ba livrer to pesa biso. Ikomi bisoba. Oyoki. Le camp papa bien papa biso moko tout moi aba yo ba biso to ba do finga biso. Ayiba ni kutu. Pe to pe ki sa epete. Taka no ke bimisa mo. Pesa biso ba. Mama kato. Elo o ke ba bomba te sa no bimisa. Mama na lubi hein. Ndangu zawa na pe uyibi na yu ubuta ni biso telo. Ata nunu so yubutizite. Ata moni ne pamba, moni ne tu ibata. Abuta ki ata mwana moko marika kufa kila. Auzulewa. Siko tu na mutima wana. Akufi. Mutabimisu na to sengo do ba livrer. Pesa biso ba livrer. Oko pesa ngo. Bimisu pa tata na biso akato. Oboteli biso leki awate. Lupango ya Jean-Pierre. Oboteli te. Oyaki ka ko lia. Luka papa biso akufi. Pesa biso ba livrer. Oko bima makato. Oko bima. Oko bima te wana za papa. Oko bima pe mo sa elo. Bima pa boteli biso elo mo ate. Leki na ngati na za awa. Leki ajoli za awa. Elo ni ovandela. Ni mwana azate ovandela pona ni ça no ke pe ba livrer na ba contact ni nyonso pesa o pesa za biso eza na bank eza na ah ijaba e bon mama ndako te e bon mama awa ni o pesa kaka na bank tia kumuna pe ba contact ya mutuka iza na bank eza na bank na ba contact nyonso mama oso ayebi o maka tito yebisaki yo ozwela biso ba livrer wana pona nini to kendaki pona banki ndeza na yo nde mutu kozwango po papa nyonso ya bandai kosala soki ya te signature yo bandai kozangisa ya yo te makato mama pardon na bolingwa nzambe ndeka na lingi yo za mama na ngai obokoli biso kuti biso na ndako oyo pesa biso ba livrer wana mais vous ata reconnaître Monique mama Monique batikila yute nga fona bana nga ache pungana cha a
ngakusi nazwi mesa na wenzi mwanyini bozokamwa okamwa ka bongo ngai ifuna voyager naza na posa balivre Jean-Pierre tala bakepera liwa na yo il paraît bazaka bana na yo bakonyokola mwasi na yo il paraît bazaka bandeko na yo tala bakepera liwa na yo o basali baprogramme bamsu babala bamsu bazwa bamesa na wena na baage nini Jean-Pierre est-ce que okobimela bango akobimela te yo santifi Parle kizela. Parle koloba na bimite. Abimela biso na makato. Uzoba oyo bimi awa. Ozo pekisa même pas koloba. On va dire kaka kimia. Pour baya ko finga biso le panga papa na biso. Makato. Nazo yebiso yebaka biso to ko teka lopango. Peka lopango kaka te. Na o papa sombelo eza na kombo na yo. To ko teka ngo. Pe na mapangu nyonso. Ozaka kana 25%. Pe 25% to peso ka ya mawa. Na ta oyo vandi na papa biso. Oti makato. Pekisa mutavandi pembeno. Peso risquer. Na temo angai Monique. Na koki ko peso ata infronté. Pona ka mutu avandi pembeno o. Mama. Oyoki. Pekisa yo ko risquer. Oko lala libanda na e pisao. Obotanga te oki. Oza mama na ngati. Fada kando vandiana. Tono koyamba mbale okoyeba. Tokomba mera nchoro ba mera. Tana mama ata kubebisa yo ndenga za wana. Landa yeko ukuzwa di baba le fomoyo. Ndengo lali boto kele sute. Kiti te. Awana. Zoka kitana. Bon. Ok. Bon, mami kuba ko kitalo ndele escalier boy. Nini ga? Na bonga biko. Kitalo na escalier boy pema. Na kesote. Na koki kote. Na mo ga ndeza malaria. Malaria? Oh. Est-ce que malaria on va yeba on ka ndenge yozolobe? Usasi be examen? Bezeme no ke sas. Ata lesi be examen, ya waka mtezonga. Donc ba résultat ka les mêmes. Ya kalunga da mena na somo na ka ba kisi na mila. Pour les mêmes maladies ka mtezonga. Na sala biso ba examen na sas. Résultat so ba kisi. Na ko so ba kisi ma mbongo ezate. Est-ce que bino bozo comprendre vraiment mokili yango ndenge ezokende? To lisu na mokili ya kalate ki obeli maladi o mama kozwi kisi omeli. Kisi oyo ozobanga okende kosomba, ba osomba ngo lisu na mbongo te. Ekomi ya ofele. Mama oya tombola kalokuma ba mama kalunga. Baba maman, il bana ya mike. Restez toujours branché tout la na groupe na biso to linga kaminge. Ya biso mokwe. Elle est capable de mama kalunga. Mama ban. Oh yeah. Je suis dans les capables, je suis capable, j'ai des capacités, je dois capaler.